En fait, le problème ya miracle, miracle eza ya moto te. C'est Dieu qui accomplit le miracle. Mais si tu crois au nom de Jésus-Christ et tu reçois Jésus-Christ, Seigneur et Sauveur, tu seras sauvé. Miracle eza réservé te mpona bato oyo baotia tembe. Non, non. Le miracle est réservé pour ceux-là qui ont crié. Quand on parle de faux miracles, cela veut dire, ce sont des gens qui se sont fait surnommer des hommes de Dieu, avec le casquette des pasteurs, des apôtres, des pasteurs, des docteurs des paroles, balati ba casquette wana ministérielle mpona bas'abuser vis-à-vis na derrière nango baza na besoin ya matériel. Base livrer na mbongo, base livrer na ivognerie, base livrer ndenge bazos'abuser na présence ya Nzambe. So ntango Nzambe abandonne moto ya bongo, omonaki akoma koforcer bamakambo. Tous ces gens-là que tu as cités opéraient un miracle. Moi, je vis, quand vous avez cité le pasteur Coutinho Fernando, c'est l'un des papas qui est mon Vous savez, lorsque stade de martyr, il y a les premiers gens qui ont commencé au stade de martyr, wana, qui ce sont parmi les gens qui ont au stade de martyr. Bango nyonso baopéra un miracle. C'est Dieu qui opère le miracle. Vous avez Ne pense pas que soit Nzambe a utilisé yo, comme ça on dirait comme ça on dirait eloko moko boye bano s'entêter nango. Non, non. Mais molimo ya Nzambe bakosaka ye te. Rien n'est caché devant Dieu. Je t'explique, s'il vous plaît, ma soeur. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeformanga na inter nga eza bato ebele mpo ba Cynthia, c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu imia. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. E, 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 mama na ngai e, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esalaki 15 20 ans esilaka te, mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo e, na ismaine ya pamba nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso e. Kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo e, Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Sur le point d'actualité, boye boye malamu na bino nyonso, boye vraiment malamu na baye nyonso bakolanda biso na ngonga oyo, bisika nyonso bozwami, na bandako, na babureau, na bamituka, na batelefone, place wapi bozwi émission oyo. Sur les points d'actualité, nous sommes là pour vous servir, pour vous informer, parce que na émission oyo elekaki, bomonaki ete nazalaki nga moko na plateau te, tozalaki mibale na Falon Bitodi. Toyambaki moko ya basakoli ya Nkolo. Elelo toye lisusu mpo toloba, toye lisusu mpo toloba makambo etali bino. Lelo tokomi na problème sérieux na mboka na biso mpe na mokili mobima, très surtout bandeko na biso ya diaspora. Tokomi na problème sérieux mpo na baprophète na bamiracle na bango, na baguérison na bango. Est ce que motu faut abika, il faut kaka batya ye huile? Est ce que mutu nyonso nde il faut Nzambe akosalela mutu nyonso bien Nzambe aza na bato na ye oyo asalelaka mpe aza na bato na ye asalelaka te? Toloba ke soki okomi dejà na poto oza su na besoin ya koluka Nzambe te? Est ce que bato oyo baza na posa ya kobota, ya kosala boye, ya kosala boye, soki awumeli epa Nzambe amoni ke azozwa kaka mwana te, soki ape ake epai ya nganga, parce que toyebi ke Nzambe moto apesaka moto nyonso mayele, soki ape ake epai ya nganga koluka mwana, koluka lipamboli, eza lisumu to eza lisumu te? Bandeko, nayebi ke boza vraiment d'accord na nga par rapport ya ba commentaire na bino, par rapport ya makambo oyo tosololaki na bino, nde bosengaki lisusu toyamba prophète aloba ndenge nini makambo yango eza kotambola. Me naza nga moko te, naza na mopanzi sango mosusu oyo abengami na nkombo ya Judith Ndombasi. Na ye nde tokoyebisa bino nani toyambi mpe makambo nini tokoloba. Mama Judith, mbote. Mbote Dona Konde, mbote bandeko balandi ya Nouvelle Tendance. Merci beaucoup na confiance pe fidélité oyo bopesa biso awa na Nouvelle Tendance. Bozalaka toujours wana na ba émission na biso nyonso, na ba sujet na biso, parce que awa na Nouvelle Tendance tolobaka la vérité, rien que la vérité. Voilà, la vérité, rien que la vérité. Judith Ndombasi, ça fait vraiment un bon moment depuis que tomoni makambo ya ba miracle, makambo ya ba guérison, makambo ya ba makambo nyonso toyebi wana ya ba prophète na ba prophétie na ba prophétie nango, yo moko nanu ozomona yango ndenge nini eza kotambola na lokuta na vérité nyonso tozomona na kati ya mokili Merci oyo? beaucoup Dona Konde. Bandeko balandi biso nyonso, toyambi lelo prophète oyo toprésente kala mingi te na ye nde tokomeka mpe kobeta lisolo par rapport ya bamiracle oyo ekoma osalama awa na République démocratique du Congo, parce que biso toala biso bapanzi sango, mais tozwaka bainformation par-ci par-là. Toza bandeko biso aza na Braza, biso Judith, ngai awa bapesaka nga mwa 200 $ moko mpo ntango campagne moko ebanda nabima. Mais oyamba prophète awa na plateau ezala mpasi, mpo ntango otuna yango babi ba makasi na loba bi baprophète baleka biso bajournaliste na ba makasi na kokima to ndenge nini? Basala Nzambe bakimaka makambo, mais awa na plateau na biso toyambi moko basala Nzambe okanu te dona tokoprésente déjà na ye nde aoyebisa biso vrai miracle ezalaka ndenge nini, prophétie mpo toyeba eza ya malamu ezalaka ndenge nini, soti bilembo ya prophétie ya malamu ezalaka ndenge nini, parce que tomona balakisa biso baaveugle, aveugle abiki, mais nsima ya mikolo moni aveugle yango amonanaka te. Mais bavrai miracle ezali, dona. Moi je peux vous dire, bavrai miracle eza, parce que ngai naa na grand frère na nga moko abika mpena na miracle ya solo epai ya pasteur Soni, epai pasteur, pardon, ya Coutinho Fernando. Coutinho Fernando, voilà. Oui, aza témoignage nga moko namona. Asalaka accident na nzela Bakongo, akweyaka na motuka, aza soda oyo lelo napesi mboto tuturo. Asala accident, akweyaka, abukanaka mpena bassin mobimba nde olamuka su te. Baseri kaka atia mai na TV, atia mai na TV, atia mai na télévision, amela mai, mai abika, atelema sur place. Mais lelo comme si bamiracle oyo toomona yango mpenza ekomi opesi mwamba boye te masui yo. Voilà, merci beaucoup. Notre invité aza déjà na biso na plateau, abengami na nkombo ya prophète Efata. Mbote ndeko prophète. Bonjour papa Dona, nzambe apambola yo. Merci mbote également na maman Judith, nzambe na lola apambola ye. Profite également kopesa derrière la caméra, c'est mon ami de cœur, abengaka ye Gédéon. Nzambe aza na ye, sans oublier le réalisateur. Jordan Pang, Jordan, respecté. Nzambe ya lola azala na ye. Je profite également kopesa mbote na mon frère Alain Ndele. Nzambe aosala ya kokamwa déjà, parce que bato bakanisaki ke oyo esami na maboko ya bato, yango wana eza solution oyo Nzambe azosala eleki esami na maboko ya bato. Je bénis également tous les quatre coins du monde, peuple de Dieu oyo bazwa toujours tendance olanda biso Nouvelle Tendance. Nzambe ya lola apambola bango. Vous savez, soki toleki boye lelo, tolekaka te parce que bato bamesani komona biso chaque jour. À chaque fois, moi je dis au peuple de Dieu ke bamesanaka na basala Nzambe te. Pourquoi? Parce que eza na bato oyo Nzambe apakoli mafuta, basala mosala comme il se doit, dans la crédibilité, dans le respect, dans la crainte, car parce que la Bible dit: la crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Eza na bato mingi baimpose bamakambo ya basentiment na bango moko. Nozomona lelo ke na kati ya corps de Christ makambo ekoti telema ebele kilikili, bafaux prophétie ekoti, bafaux miracle ekoti, omoni baguérison ya lokuta ekoti. Ndenge nayebisa bato basala makambo oyo, le temps que nous sommes en train de traverser, c'est déjà le temps de la fin. Tous les signes que Dieu avait prédisés par ses prophètes dans sa parole, ce qui fait que tomoni déjà bilembo yango, toyoka basala Nzambe kokangama. Tokoyoka basala Nzambe kota ba prison, tokoyoka basala Nzambe kotika Nzambe bake na mokili, bazwi mokili bamemi na kati ya église. Attention, quand vous lisez Joël chapitre 2, le verset 28 à 29, Bible ezobeta lisolo na temps oyo tokomi, je répandrai mon esprit sur toute chair. Nzambe azoba te. Et pendant totraverse moment oyo bato wana confinement, enebisa ndeko moko aolanda ngaki avant confinement azalaki na baproblème, pendant le confinement aza na baproblème, c'est après le confinement mpe problème ekoya. Ezocontinue kaka. Cela veut dire que apesa confiance na ye na Nzambe, Nzambe akoabandonne ye te. La plupart des gens bapesa baconfiance, basambela comme si Nzambe ayoka bango te. Mais laisse-moi vous dire, so otangi Esaïe chapitre 16, oyoka mpe beta lisolo Moab amati na ngumba, asambeli Nzambe, bino ezoloba Nzambe arépondre ye te. Attention, il y a des moments avec lesquels oyo Nzambe e moto asali alliance na Nzambe, akoti na bonzambe, aluki Nzambe na bosolo, même si dans la Bible eza mosika eke mosika, ezolobaki même si il a commis le péché, il lui sera pardonné. Pourquoi? Parce que azongi na makolo ya Nzambe. Ebele ya bato baovivre sous miracle ya Nzambe te. Pourquoi? Parce que diable aye koempêche bango d'une manière psychologie spirituelle, abebisi bango. Moto amonakaki lokola nalongolaka zemi, ah, Nzambe alimbisanga te. Ah, lokola nabimaka na mobali ya bato, Nzambe alimbisanga te. Ce n'est pas encourageant. Laisse-moi scandaliser les gens. En fait, commettre le péché en tant qu'un humain eza nango normal. Pourquoi? Parce que oza na mai, oza na makila. Mais faire du péché ta vie quotidienne, wana ekomi abomination. Ozomona, ça veut dire Nzambe aza na ebandeli mpe na suka te. Mokili na se eza ya likolo, na se eza ya ye. Soki koto okendaki, Nzambe asalaki eloko te. Il y a encore des surprises agréables que Dieu est capable de changer, de transformer. Le même Dieu qui a opéré avec Sarah pour Sarah azwa mwana. Attention, il y a des gens baosouffrir, baoluka mabota, baozwa te, baoluka bana, baozwa te, baoluka misala, baozwa te. Mais tika na biso vérité que même pendant le confinement, Bible eke mosika na Esaïe chapitre 26, le verset 20: bokota na ndako, boluka Nzambe. Soki makambo esimbaki te, luka na Nzambe, mpepe oleka. Après le confinement, yo balukaka bana, après confinement yolukaka mosala, après confinement. Il y a des gens qui sont dans la présence de Dieu pendant le confinement. Confinement ezo arrêté molimo Nzambe esala ta. Non, mais na confinement oyo bakangi baéglise, prophète, et arrêté milimo Nzambe esala te. Mais toyebi keno baéglise baarrêté yango, baéglise esala te. Papa Dona, sika na biso ke bakangi église sous forme ya bâtiment, bakangi église te sous forme ya corps du Christ. Ozomona, quand vous lisez Apocalypse chapitre 3, le verset 20, Bible ezobeta lisolo abi: "Voici, je me tiens à la porte et je frappe." Parce que Dieu lui-même est en train de frapper. Nzambe azoba te. Molimo ya Nzambe etiki mai na Genèse chapitre 1er, etiki mai, mais eye koluka evanda na kati ya motema moto. Mpo na nini? Nzambe alingi atravaille na moto ye moko. Le problème ndeke bato baotika Nzambe, bazokende kos'adapter na biloko oyo, baabandonne Nzambe na kati ya idolâtrie, na kati ya magie, na kati ya franc-maçonnerie. Donc baassocie Nzambe, baasociaki na makambo te. Tika Nzambe autiliser yo. Personne n'est venu sur cette terre sans promesse. Tout le monde est venu avec une promesse. Et cette promesse-là, l'Esprit de Dieu est derrière sa parole pour accomplir la promesse qu'il a prédisée avant que tu viennes. C'est-à-dire, eza na makambo oyo esengaka, il faut yo sikoyo motu otambola na droiture na Nzambe, otambola na elembo ya Nzambe. Un environnement ebebisi bato, barelation ebebisi bato, bafamille tobimeli ebebisi bato. Attention, nde omona sikoyo place loi eye kobimela, esclavagisme eye kobimela, sorcellerie et conscience eye kobimela, conscience encore eye kobimela, okuti mari femme de nuit eye kobimela. Eza na ebele ya bato bazolala bapongi ma babutu na bango. En fait, tunga biso tuna mituna, na tuna motuna oyo avant que na passer parole na Judith Ndombasi. Nalobi boye, prophète, nani azali prêt ya korecevoir miracle na Nzambe? Nga nakendaka église chaque jour, matin, midi, soir. Mais depuis prophète, depuis pasteur abanda kotianga loboko, depuis tobanda kosola na ye en coulisse, depuis makambo ebanda kolobama mpo na nga, mais namona kaka changement te. Nani abengami ya korecevoir miracle ya Nzambe? En tout cas, merci papa Dona pour la question oyo. Naye totanga verset moko par rapport ya makambo toloba. Marc chapitre 16, le verset 16 au 18e verset, la paraphé. La Bible dit: "Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici le miracle", le verset du 7e. "Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront cru." À mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point de mal. Ils imposeront le main aux malades et les malades seront guéris. En fait, le problème à miracle, miracle, c'est un mot C'est Dieu qui accomplit le miracle. Mais si tu crois au nom de Jésus-Christ et tu reçois Jésus-Christ, Seigneur et Sauveur, tu seras sauvé. Miracle est réservé pour un bateau. Non, non. Le miracle est réservé pour ceux-là qui ont crié au nom de Jésus. Ils ont crié à la parole de Dieu. Ozomona, eza na moto mosusu, miracle ezo accompagner vie na ye te. Pourquoi? Parce que ana moto ya badoute. Ozomona, c'est-à-dire diable empêché déjà spiritualité na ye, diable empêché déjà vis-à-vis ya baacte oyo ye moko aposé, esali ke moyen atia su kondima na ye eza te. Nzambe azoyebisa badisciple na Matthieu chapitre 17, alobi: "Vous êtes les gens de peu de foi." Cela veut dire la foi a une dimension. Si vous avez de la foi comme un grain de sénévé, vous direz à cette montagne de déplacer d'ici et de là, et cette montagne doit se déplacer. Question de la foi. Ozomona, moto azondima, kondima miracle ezaki soki ondimi kaka nde omoni yango. Eya simple: si tu crois, tu verras. Eza na bato bandima te, mais balingi bazwa. Attention, otambola mabe, mibali ya bato, lokuta, moyibi, mensonge, un enfant de Dieu, mais tu attends le miracle entre les mains de Dieu. Attention, Nzambe amona moke te. Moto azozela miracle epa Nzambe, un, c'est d'abord l'alliance. Vous imaginez le voleur sur la croix, basalaki mibale. Qu'est-ce que la Bible dit? L'autre a commencé s'époumoner à koloba, alobi: "Soki oza mwana Nzambe." Il a commencé, c'est conditionnel: "Soki oza mwana Nzambe, mibikisa, bikisa mpe biso." Attention, la reconnaissance avec l'humilité. Celui qui était à ses côtés abisi ye: "Ah, ozobanga ku te, motu oyo apesi biso punition moko na ye." Ayebisi eloko moko: "Quand tu seras dans ton royaume, souviens-toi de moi." Bon, esakobiki atali obi dimension ya kondima oyo mwa. Parce que wana alobi, donc andimeli ye déjà. C'est-à-dire il a crié. Voilà. Ndenge oza na royaume na yo, kanisanga mpe. Cette dimension, Nzambe aotala souvenir. Attention, quand vous lisez Psaume chapitre 34, Nzambe azoloba akoeffacer me bamauvais souvenir, babon souvenir ya bato banda osala bolamu, so bakoma osala mabe. Ozomona, c'est-à-dire ntango ozondimela déjà Nzambe, eza na moto mosusu azondima na namoni te, mais andima ki azwi yango déjà. C'est ce qui est défini par la foi. Hébreu chapitre 11. Abi, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Attention, yo ozondima makambo ozomona te, eza facile te. Oyo eza dimension ya spiritualité. Nde navandi awa, no nasimbi yango te, me nandimi ke nasimbi yango déjà, parce que je sais de qui j'ai placé ma confiance. Ça va, prophète, merci. Namoni Judith Ndombasi aza na question ya kotuna. Voilà. Merci beaucoup, prophète. Nalingi totikala kaka mwa moke koto ya miracle wana, parce que lelo monde soit partout, bandeko baolandanga bayebi ke lelo tokóma mpenza scandalisé par rapport à bamiracle. Tokoma omonaki koto miracle, moto azalaki aveugle amoni, moto azalaki bo amoni. Mais baaveugle yango, tomonaka bango lisusu te. So tomoni bango kaka na bacampagne, tomonaka bango lisusu te. Oyo ngai na bande kobota te, nazwi zemi, ozwi zemi yano ya moke, me totikala mwa ata ya susu ke libumu evi mpe bamemi biso na hôpital moko aboti. Ça veut dire ke bamiracle lelo comme si ekóma ya kofonde. E prophète, nali natuna: ndenge nini tokoki koyeba vrai miracle na faux miracle? Tokoyeba ngo mondeni? En tout cas, moi je dis, ça va pas pour la yo. Omoni, bato nyonso wana otanga ke bazosala bafaux miracle, c'est parce que baswa molimo Nzambe te. Bacollègue na yo na Baswa bapapa na molimo yo. Nzambe te. Bato oyo babetaka tolo, bapère de réveil, batengami mingi. Mais wana bakulutu na yo, hein? Donc ce sont des grands, des chapeaux. C'est pas que nazoboya lotomonga na mwana, mais attention, le Saint-Esprit n'a pas de l'âge. Ozomona, vous imaginez Yesu kuta abandi miracle, abandi travail na ye na 12 ans, mais il a rencontré un homme de 38 ans qui a fait 38 ans, 18 ans et 12 ans, une femme de perte de sang 12 ans. C'est-à-dire molimo ya Nzambe na kati ya moto nde opéraka miracle na volonté ya Nzambe. Quand on parle de faux miracles, cela veut dire ce sont des gens qui se sont fait surnommer des hommes de Dieu avec le casquette de pasteur, Des apôtres, des pasteurs, des docteurs, des docteurs des paroles, balati ba casquette wana ministérielle mpona bas'abuser vis-à-vis na derrière nango. Baza na besoin ya matériel, base livrer na mbongo, base livrer na ivrognerie, base livrer ndomoni, bazos'abuser na présence ya Nzambe. So ntango Nzambe abandonne moto ya bongo, omonaki akoma koforcer bamakambo. Tous ces gens là que tu as cité opéra miracle. Moi, je vis, quand vous avez cité le pasteur Coutinho Fernando, c'est l'un des papas qui tout le monde a bamakambo. Vous savez, lorsque stade de martyr, il y a le premier gens qui ont commencé au stade de martyr wana, ce sont parmi les gens qui ont stade de martyr. Bike tokota 2000, 2000, tant tokoti 2000, ezalaka nde mosusu 2000, 2001, 2002. Oh, à partir ya 2000 la wana, toyamba 2000 la, antichrist déjà akotaka. Ozomona, antichrist ayaka déjà kosalama makambo na ye, akota. Soki otangi bien, otali makambo nde ezoleka na spirituellement, ocomprendre que franc-maçon eye lelo te, ocomprendre que magie eye lelo te, ocomprendre que idolâtrie eye lelo te. C'est-à-dire bato oyo baabandonne Nzambe, oyo Nzambe atiki bango, bakomi kotambola bango moko na basentiment na bango. Quand vous lisez 1 Timothée chapitre 4, pour la zone la question, le verset premier, alors dit: dans le dernier temps, l'Esprit dit expressement à l'église. Molimo ya Nzambe ezoloba na kanza na kati ya etonga na ye. Ntango tokomi ebele, baotikanga Nzambe, bakokende kokangama na makambo na ye. Biso bapasteur bakoma pédophile, bapasteur basimbi kisi, bakomi bato baivrognerie, bakomi bato bato bazemi, komi bato kos'abuser na basi, bato ya mabala, c'est genre des histoires. Maintenant, pour arriver na question par rapport ya miracle. Non, totikala mwa moke. Olobi ke par rapport ndenge tokoba, olobi ke bakomi komitika na bakolukola bazemi, c'est-à-dire ke bakoka su kosala bamiracle te mpo Nzambe abwaki bango, ou bien bakoka su koluka Nzambe te, parce que lelo bakomi makambo ya mbongo makasi. Mosika na Nzambe, Nzambe asuna bango te. Là, je vous dis clairement. Mais eloko nini ememi bango mosika? Mais eloko ememi bango mosika, zela natangelo verset moko na Colossiens chapitre 3 mpona korépondre mpenza na question oyo. Yoka eloko Bible ezoloba na Colossiens chapitre 3, le verset 5: faites donc mourir le membre qui sont sur la terre, 1 l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de rébellion, parmi lesquels vous marchiez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Maman, alobi, maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Omoni ke ebele ya basala Nzambe balati langage ya serpent. Soki Nzambe azokoka te, batika biloko oyo, batika bosoto, batika ivrognerie, batika impudicité. Nde ozomona sikoyo ke ekomi lokola reine moko boye, diable rise na ye, c'est-à-dire aye na mbongo, aye kofrapper bato ka na mbongo. Nde ozomona sikoyo baokoka soki kovanda na Nzambe te. Mama, avec Dieu nous ferons les espoirs. Ya bokoti na malembe malembe, bakoti na bajeu wana, bakoti même na bapolitique. C'est-à-dire, moi, en tant qu'un homme de Dieu, moi, je suis un ministre de Dieu, c'est Dieu qui m'a établi. Nabimanga moko te na ndango na biso, non, non. Mais biso bolobaka ndenge oyo oloba na bakosa bibimaka na wana. Lelo babima boye, baza na baorigine te, alliance bimela eza te. Sotuni bango na père spirituel, baza na bango te, bakoma na bamentor. Je profite également de saluer mon père spirituel, en passant, le révérend pasteur Jefte Futi. Seka azali, Nzambe alola azala na ye. Mpona répondre sikoyo question, c'est-à-dire omonake bafaux wana eza ke baso na molimo ya Nzambe te. Ntango Nzambe abandonne ye, akomoselaki bomoto. Or les vrais miracles, c'est Dieu lui-même qui opère. Tous les miracles, c'est Dieu lui-même qui opère avec son esprit. Mais miracle ya Nzambe, okosala yango publicité te. Osolanda? Yaka lelo kozwa. Miracle ya Nzambe, okosala yango publicité te. Les jours où Dieu a rencontré cet aveugle, au Jean chapitre 9, du premier verset, 3 au 4 verset, 5 verset, oyoka Bible, Dieu a rencontré cet aveugle. Maintenant, bato batuni question: motu oyo abotama aveugle to asumuka to baparent na ye nde basumuka? Qu'est-ce que toute la réponse de Jésus? A dit non, abotami boye pour que la gloire de Dieu soit manifestée. Voilà. Ozomona? Mais quand tu appelles que la même chose, il a rencontré encore Bartimée. Bartimée s'attendait akutana Yesu, mais il a entendu parler de Jésus. Il dit Bartimée, il a cru déjà qu'il sera guéri avant de rencontrer la guérison. Ozomona soko ntango ozosala boya ebele, bato bakobika, bato yango babikaka, tomomona bango na batv baoleka, baregrete, bapesaki bango mbongo basala, bakoma baaveugle, bakoma baaveugle ya solo. Nzambe apunir bato ebele. Ozomona miracle ya solo esalama volonté ya Nzambe ye moko nde azoopere miracle. Ozomona, à tout celui qui croit au nom de Jésus, il sera sauvé, et le miracle doit accompagner tous ceux qui auront crié au nom de Jésus. Eza te o tala na kati ya Bible oyo totanga nkombo ya Jésus eza répété combien de fois? Babar Jésus mpe bazali, et Jésus fils de David, Jésus ye moko fils de David azali, parce que bato nyonso babatami na kati ya nkombo ya Yesu, basimbi Bible na maboko, ils n'opèrent pas le miracle. Baza to bao babengaka, bao babengaka boya bokomona, boya bokozwa, ça veut dire que Baosala baosala bapublicité. Bapublicité. Bazofonder bamiracle. Écoutez, hein, prophète. S'il vous plaît, pasteur, sala boye. Bao J'ai babengaka. rencontré, j'ai rencontré une dame qui Ba m'a collègue appelé no depuis, babenga. qui m'a appelé depuis Suisse, pour ne pas citer les noms. Oui, que maman wana a eu un problème, son enfant ne parle pas. Moi, na depuis une année, si il y a 5 ans, on a cette maman a un problème, parmi tout le Seigneur, on a rencontré ba, ba prophète, ba pasteur, mais elle était déçue. Moi, je ne passe pas la télé pour donner des témoignages. Ce qu'on a pris son numéro, on a eu obenga ye, bosolo na ye bino mibale. La dame, on a prié pour cet enfant. Il s'appelle Ezekiel. Je le salue à ça, mon fils. C'est-à-dire, moi, na wana, Nzambe opéré makambo oyo, au moment où nous s'attendons na ngote. Lorsque Dieu opère le miracle, il faut étonner au kaka. Ozomona, il faut aller étonner. Bartimée abayebisi ye: "Que veux-tu que je fasse pour toi?" Omobika, omona susu. Oyebisi ye: "Yaka." Azonga ntina se, ntina miso, kende na Jourdain, ake azonga. Bartimée amona. Lorsqu'il a recouvert sa vie, Nzambe etabisaka Bartimée ki obeta lisolo ke omoni. Lui-même aki obeta lisolo, je rencontrer quelqu'un. Prophète. Sono nazongiseli yo, prophète, prophète aconvaincre ngai na cas te par Voilà. rapport à question na ngai. Donc, tozokende Le faux, mais nazongiseli yo nano, yebi ke tokoba nini lisusu. Le faux et le vrai, expliqué yo déjà ke mpo na nini bafaux eyosala, parce que basala molimo ya Nzambe te. Parce que mpo oyeba ke oyo aza vrai, mama, attention, la Bible dit: on reconnaît un bon arbre par le fruit. Merci beaucoup, prophète. Tosala boye, namoni tozaka na kati ya miracle. Siko tolingi tozwa mwa baprécision concernant bamiracle oyo. Un serviteur de Dieu, un prophète, un pasteur, évêque, tout consort, pour que azala grand, parce que basala Nzambe bakomoninga bazalaka bagrand. Pour que Kombo to Oui, pour que nasala succès, azala grand, il faut asala aopérer bagenre nini ya bamiracle? Bamiracle ya kolamusa bato, ya kobikisa bato, genre nini ya miracle oyo mutu oyo mosala Nzambe il faut aopérer pour que babenga ye un grand serviteur de Dieu? Merci beaucoup, papa Dona. Laisse-moi te dire la vérité. C'est ni apôtre, ni docteur de la parole, ni évangéliste, ni prophète, ni pasteur qui est l'opérateur de miracle. Bango nyonso baopéra miracle te. C'est Dieu qui opère le miracle. Ozomona, ne pense pas que soki Nzambe autiliser yo, okomisi yango ondire okomisi yango ondire eloko moko boye, bana osantete nango. Non, non, Nzambe chaque jour aopéra ndenge moko te. La même manière Dieu a opéré avec Moïse pour mer Rouge efungwama, c'était pas la même formule qu'il a opéré avec Josué. Ozomona, Nzambe ana multiformule, mais le même esprit. Ozolanda, bato nyonso otangi nkombo wana, prophète, apôtre, bango aopéra miracle te. C'est Dieu qui opère le miracle. Et comment ils deviennent grands, un grand? Les grands, ce n'est pas par rapport ya kombo. Les grands, ce n'est pas par rapport ya ministère ozwi. Non, non, on reconnaît un grand. Nzambe ana besoin ya grand te. Ozomona, Nzambe ana besoin ya bato batambola na obanga ye. Bango wana bagrand. Ozomona, moto atambola na humilité, moto atambola na crainte ya Nzambe, moto atambola na koreconnaître mabe na ye liboso ya Nzambe, ce sont des genres de personnes que Nzambe a besoin tambola na. Tu sais le pourquoi Nzambe atika Saül? À cause ya orgueil. Si Saoul reconnaissait que nasali mabe, nazonga na présence ya Nzambe en tant que roi, sans oublier que David était déjà roi, mais Nzambe banotala mpo bokonzi ezonga na tribu de Juda, il faut eya nde nini? Soki azonga elongo na Benjamite, soki aye asumuki. Mais akomi ye moko samba monaki bomoto, Nzambe atiki ye. Même le prophète Samuel qui priait pour Saül, Nzambe ayebisaki kobondela so mpona Saül te, parce que Dieu l'avait déjà rejeté. Ozomona siko bapapa, bandeko ebele ozomona baotanga bakombo, ce n'est pas par rapport ya kombo. Mon frère, on se moque pas de Dieu. La parole de Dieu ne dit que la vérité, rien que la vérité. En vérité, en vérité, je vous l'ai dit. En vérité, en vérité, toloba awa eza parole ya Nzambe. So na kati ya baeglise oleba te ya parole ya Nzambe eza vérité, omoyetela biso philosophie. Attention. Mais par rapport, eza par rapport ya théologie. Parce que théologie baolakisa yango de Genèse, Apocalypse, babeti so ya théologie na kati. Et vous êtes pour le miracle d'un pasteur oyo asali théologie, bien contre? Ni pasteur asali miracle, ni pasteur asali théologie, ni asali théologie te, bango bayete kosala miracle. C'est Dieu qui opère le miracle. Parce que comment ça fait-il, na église moko nafa na télévision na ndako, église moko bamonene na Limete, namoni mutu awuti kosala témoignage ya bato baobeta maboko, mokambi ya église wana alobi awa epa na biso, ata oye na kondima te, okobika kaka. Prophète, dis-moi un peu. Attention, retournons dans la parole. Tout à verset 1 na Matthieu chapitre, Marc chapitre 16 verset 7 à 22. Dit miracle eza opératif kaka na moto acroire na nkombo ya Yesu Masiya. Te, yabi kuna ata so ocroire te. Okomona wase Nzambe aza te. Attention. Bato baebele, église ya monene na Limete. Vous savez, lorsque Nathanaël, dans Jean chapitre 1er, lorsque Nathanaël a rencontré Philippe, lui nous a dit: je vais rencontrer celui que le prophète ont prédisé. Ayebisi okosi, viens et viens et voir. C'est-à-dire, mpo oya omona se il faut ndima. Se so ndimi te, moyo omona makambo yango eza te. Ebele ya bato nyonso omona, même na piscine ya Betsaïda, beaucoup de malades sont venus. Mais Bible ezoloba na Jean chapitre 5, alobi beaucoup de gens sont venus, ezalaki na 5 portiques. Il aurait fallu que ange a agité mai, moto akota, moto ya liboso abika. Attention, il y avait quelqu'un qui était à côté qui a fait 38 ans. Miracle ya Nzambe eza na formule moko te. Attention, c'est pas nayebi eloko moko ake bapasteur te baopéra miracle. Nous sommes sikoyo bandeko ebele, depuis abanda koluka Nzambe na alliance ya pasteur mosongolo, azwa solution te. Pourquoi? Parce que déjà moto azolakisa nzela wana adale faux. Ozomona, so moyen atteindre objectif ya ye alliance na Nzambe eza te. Ebele ya bato batango na baalliance ya mabe. So les choses graves, bato bakomisi bapasteur, bapasteur na bango, c'est mon prophète à moi. Non, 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 otika biloko. Dadi, oui, mais ntango ozoloba bongo, azaka na ye ye moko te. Ana prophète kingani, ana prophète kingani, ana prophète kingani. Donc kanda, j'ai reçu une dame qui est venue, alobi: papa, oza moto ya liboso oyebisanga makambo oyo. La dame est venue, oyebisa pasteur wana: naovivre na mobali ya bato abala, mais asungaka nga, afutela nga classe. Yebisi pasteur, ayebisi ye: vanda kaka, akoboya mwasi na ye, abala yo. C'est des mensonges. Combien de temps mwa mwasi alekisa na vie na ye? Un, mobali na asala adultère. Deuxième des choses, ye mwana mwasi wana asali kombo na mobali ya bato. Vous pensez que so aluki Nzambe na bosolo, mibali bayasama oyo nasi rebe akuta na ezaki ndeni? Donc tout comme mpe bakosala, bakuta mpe na pasteur, basali mpe prière pour que no mobali na boya mwasi. Un pasteur déjà wana so mosala Nzambe te, c'est charlatan, c'est charlatan. Mais nde moni sikoyo ke la plupart bafidèle ole bavanda na parole ya Nzambe po ayeba vérité, bango bazopesa confiance na maloba oyo bacharlatan wana bazoloba. Ozomona? Voilà. Mais na batao tokende, beaucoup seront jugés. Beaucoup seront jugés, voilà maloba na Judith Ndombasi oyo aza na motuna kotuna na prophète. Prophète, nalandi oyo na bokebi, olobi ke moto akobika na foi ya moto mosusu te, sauf ke na foi na ye moko, c'est ça, non? Akobika na Oyebi ke moto akobika jamais na foi ya moto mosusu. Na ye ou bien nini, c'est-à-dire que faut ye moko azala na foi pour kabika. Non, la foi vient de ce qu'on entend. S'il vous plaît, compliqué. Non, na compliqué na tout yo na tuni. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Je précise bien, vient de la parole de Dieu. Je me fais expliquer, illustrer exemplairement. Ozobela, ozobela ye awa pa, nakendaki pa papa Dona, nakuti pasteur moko kuna, mais natunaki ye kutu eloko te. Ndenge tobondela ye kaka, na convaincu ke nabiki. Obetika lisolo. Siko ntango ozobeta lisolo, Moto ayoki, andimeli yo mpo obiki mpo na pasteur wana, to andimi mpo Nzambe asalaki mpo obika? Donc andimi parce que Non, ngai na posé na posé. Voilà. Ah. Prophète alobi ndeko dona apesi exemple, alobi ke moto ayebi, aye na église, ayebi ke pasteur alobi boya, ata oza na kondima. Ata oza na kondima te, okobika. Alors que yo obi yango, c'est pas ça. S'il te plaît, non. Soki ondimi te, obika ndeni? Obika ndeni? Alors que aussi, c'est ma question, eza wana. Nali na poser question dans le sens que Nzambe, ntango abikisaki Lazare oyo akufaka, azali na kunda, abikaki na foi ya Lazare ye moko? Lazare asekwaki na foi na ye moko bi asekaki na foi ya Yesu ye moko? C'est ça ma question. Je te réponds maintenant. Ah, moi, j'ai vraiment pambola yo. Moni Lazare, so bandi kotanga déjà historique wana, omonaki Lazare était ami de Jésus. Mais attention, lorsque Lazare akufi, batie na tombe, les gens se sont lamentés. Marie et Marthe, basœur ya Lazare. Babande kolela, mais bazali na kondima te. Yango nazoyebisa yo. Yango nazoyebisa. Apesa ye temps. Base lamenter pas de part et d'autre. Bato baye, premier jour, Lazare malade, deuxième jour, troisième, bisi Yesu: Lazare, moninga no asala nini? Abela kutu, akufi. Yesu ayebisi bango: cette maladie, ce n'est pas pour ememela liwa. Et à la fin de compte, Yesu ayebisi bango: Lazare asala nini? Akufi. Batie quatrième jour, asali eza na tombe. Yoka sikoyo lisolo. Bato bauti de part et d'autre na banation wata na ndenge nini Lazare asala nini? Attention, c'est moko pas de Dieu. Moto aloba makambo wana, Yesu ye moko, ye moko guérison, hein? Ye moko guérison, ye moko miracle, ye moko Nzambe akiti, ye moko Nzambe. Ce qui s'est passé, Nzambe a utilisé kaka trois mots mpona zongo na question na yo, ki abikaki na foi ya Nzambe to abikaki na foi ya Lazare. Lazare qui était déjà mort, ayesu na kondima te, akufaki déjà. Mais si cela a été manifesté par la volonté de Dieu lui-même, pour que ceux-là qui ont vécu ce qui a été manifesté bandimaki Yesu aza na bomoi. Mais attention, ebele bazali wana, bandimaka Yesu te. Nozomonaki ebele baya na présence ya Nzambe, babika te. Mpo na nini? Il y a des gens qui sont des spectateurs, bayaka kospecter, baotala ndenge mambo esalama, raison pour laquelle bazobika te. Mais lorsque Dieu a opéré le miracle, alobi: Seigneur, je sais que tu m'as toujours exaucé, je te rends grâce. Atuni bango: où vous avez mis Lazare? Ya tuna bango: botie Lazare wapi? Bango bazotuni makambo mosusu: botie wapi? Mpe bazali na ondima te, bandima Yesu te ke Lazare. Yango sikoyo nayebi soki miracle ya Nzambe esalamaka na volonté na ye moko Nzambe. Nazongi su na question, na réponse napesaki yo ya Jean chapitre 9, kita nakute na aveugle. Memanga mbala moko, memanga parfois, memanga mbala moko. Ntango akute na aveugle, aveugle asali nini? Amonaki Yesu, ayebisi bango: c'est pas parce que bato ndeko basumuki, c'est pas parce que ye moko asumuki, c'est parce que la gloire soit rendue à Dieu lui-même. Lazare abikaki. Lazare abikaki na volonté ya Nzambe. Bon, pourquoi pas mpe Nzambe akosalaka moto aye na église abika mpo parce que bobiki basala Nzambe, baza Nzambe oyo basala Nzambe? Ça veut dire que moto akoya mpe na église sans kondima, mais pasteur aprier mpo na ye mpe azwi guérison. La foi, eza mabe te. Kondima ekolaka. Attention, kondima ekolaka. Akuti na centenaire romain, ayebisi ye: ta foi est si grande. Akuti na Bartimée, ayebi: ta foi t'a sauvé. Attention, ozomona mwana Jairus akufi, azoyebisa ye ke non, loba kaka place mwana aza, asala nini? C'est une dimension de la foi, ma soeur. Attention, Bible elobi: oyo andimi amoni yango. Mais ngai naza na bisika moto andimi te akokobika mpe. Ngai nayebi ke moto akoki mpe kobika na foi ya pasteur. Ça veut dire ke aye na église, ali na ondima te, ayene kaka kosambela po, mais Nzambe avisite ye mpe, ekoki mpe osalama. Telemeli yango mwa ndako. Batelemeli yango te. Ekosalama na alliance ya mosala Nzambe na Nzambe ye moko. Na motu wana. Ozomona. Oyo ye aza sans foi. Attention, question tuninga, je voulais te répondre ceci également. Sarah abika na foi ya Abraham to na foi ya Nzambe azwa Isaac? Yo moko andepesa biso biyano, prophète. Yo moko ayanola biso, yo moko ayanola biso. Nzambe biso. Lazare abikaki na volonté ya Nzambe mpona bato bayaki bandimaki Nzambe aza na bomoi. Mais bapharisien, mais le pharisien batelemelaki yango kaka. Ozomona, eza na bato oyo batelemelaka kaka ke Nzambe akosala te. Pour e babengaka no Nzambe amuta magie, amuta misala mabe, motu wana asala amuta misala molimi. Attention, mutu oyo abiki Na miracle ya Nzambe, na volonté ya Nzambe. Ata boyebisi se ke moto abikisi yo un magicien. C'est vrai que moto ana besoin ka amona. Bartimée ana besoin ka amona. La foi de Bartimée, ezalaki na besoin amona. En fait, naozongisela dona na mokuse, na mokuse kaka répondre nga. Ça veut dire que moto oyo aye na église sans la foi, Nzambe mpe akokobika na nzela foi ya pasteur ne soki aza na alliance na Nzambe, c'est ça. Alors voilà. Mais pourquoi les bandelo nga oyebisa biso que non, c'est faux? Non, on dit c'est faux te. Obaki que non, ekosalama. Non, non, ça on comprend bien. Prophète alingaki a se justifier. Nanga na fait comprendre yo ke ntango Lazare, nanga fait comprendre que Lazare abikaki. Parce que nayebika. Nzambe. Est ce que oyebi ke la plupart des gens oyo bayaki mpe bandimaki kaka te? Voilà. Ok, merci. pardon, nazosala oyo. Voilà, merci tozokoba. Prophète, lelo ezosalaka mpasi na mawa, bato baotala biso bazosepela tellement makasi na émission oyo. Jeune maman, soit mama mo boye azalaka na église, asali pas moins de 10 ans na église wana, esika akendaka kosala, soki bafuti ye na fin du mois, apesaka dîme na ye, ayaka akomaka église, asalaka oyo pasteur asengaka na ye asala. Mais mama na azala mposa Nzambe asalela likambo moko boye, mais asali plus de 15 ans na église wana, Nzambe asalelaka ye kaka te. Eza pourquoi? Merci papa Dona, Nzambe apambola yo. Nayebi soki eza likambo ya alliance. Ozolanda, s'il vous plaît, eza likambo ya alliance. Ngai nde navandi awa, Nzambe abenga ngai na makambo atia na kati na ngai fo esalama, ozomona. Mais biloko mosusu ezaki motema mabe mpe ya basala Nzambe, ozolanda, olie baoriente motu dans le vrai. Mais vu que amoni baintérêt na ye eza na kati, ke mama napesaka tie, mama napesaka action de grâce, mama napesaka mbongo, mais akomi kokosa ye ke mama azala patience, avanda kaka. Or soki alakisi mama wana vérité, ozolanda, mama wana abika, ozomona. Soki eloko esala bongo, yango nazo ke bapasteur mingi baotala mbongo, domoni mingi mpe Nzambe asambwisa bango parce que batiki Nzambe akote, ozomona. So ozwi motu lokola Anne, ozwi Anne, eza exemple à suivre. Tu sais combien de temps Anne a cherché Dieu? Badétermine yango te na silo. Anne abandoluka Nzambe matin, midi, soir, baluka Nzambe. Mais les jours où elle a mis Dieu en épreuve, la Bible dit: mets-moi à sorte en épreuve, vous voyez si je n'ouvrirai pas pour vous les esprits des cieux. Malachie chapitre 1, Malachie 3. Abi, mets-moi à sorte en épreuve si je n'ouvrirai pas pour vous les esprits des cieux. Tia Nzambe en épreuve. Abi, so opesi nga kaka mwana ya mobali, napesa yo. Est ce que na nsima ya Samuel bana babotama te? Bana babotama. Eza likambo ya vérité. Bandeko balakisa bafidèle, babergerie oyo bazali, balakisa bango vérité, parce que soki omelisi bango de l'eau amère, ezala pasi mpo bacroître. Tozomona mingi bavandisami kaka na prophétie. Même le fidèle aso na besoin te aluka Nzambe na bosolo, baoriente ye. Aso na posa liloba te. Aka na besoin kaka ayoka Nzambe alobaki, Nzambe alobaki, Nzambe alobi. Na Nzambe alobi wana, omaîtrise parole te, mais bakokosa yo, bakokosa yo. Ndomoni ebele ya bana basi basambisi na bango basala Nzambe, c'est regrettable. Bapesa bino confiance. Parce que ntango oza la parole, maman, Bapesa bino confiance. Si tu es, s'il vous plaît, attention, excusez-moi, s'il vous plaît. Bible ezoloba na Osée chapitre 4 verset 6 que mon peuple périt par manque de connaissance. Toi, tu penses que tel que tu es là, oza na besoin omona miracle ya Nzambe, et tu as rencontré un pasteur et te dit il doit s'accoupler avec vous et le connaître un miracle, qu'est-ce qu'il doit lui dire? Mais si tu n'es pas assis dans la parole, ok, c'est facile. Mais quand tu es assis dans la parole, Nzambe azobisa diable: il est écrit. Il est écrit. Maintenant yo oza na il est écrit te. Ebele bazalaka na bamaquillage, ebele balingi kaka, alingi kaka lata suki kabele batia na motu, mais parole ya Nzambe atiango mosika. Nazo préféré bagénele ye, ye avant na kimo Yesu agénai mpona biso. Attention. Mais bien sûr, il est écrit, yango nde ebikisaka biso. Mais tomonaka il est écrit wana, ndeko na nga mo boye ya mwasi ka nde nauti oloba wana ke non, depuis azala patiente na église, amonaka eloko te, azala mposa azwa kaka ata mwana moko. Akenda na église A, azwa mwana te. Église B, C, A, B, C, D, azwaka mwana te. Abetaka mwa tour mokie mpa nganga, ake azwi mwana epai ya nganga. Nganga esika esala boye, osala boye. Nganga aye, asali biloko nganga ayebisi ye, aye as'accoupler mobali na ye, aboti mwana. Wana eza que non azalaki na foi te, bien nzambe bato wana basali te to ndenge nini? Te, soki ata ndeko na moko na famille akenda kozwa mwana epa nganga, to mwana abotami abete, soki nazwi mwana epa nganga. Mais bazwaka bana epa nganga baza. Nanga apesa moto eloko te, frère. Nanga eloko apesa moto te. Ye mo nganga wana, c'est une créature, a créateur te, apesa moto. Nayesi bino ndani ebandeli ake Nzambe afatina moto na sa moyo, apesaka na bapromesse na ye. Moto nde ase détournaka na voie Nzambe parce que amoni ke ewumeli. Bamosusu bana patience te. Parmi les fruits de l'esprit, la patience, bato mingi balingi yango te. Balingi ka vitesse, mbangu mbangu, bamona ye, ye mpe azala nango, ye mpe azwa, ye mpe akende liboso. Tu sais combien de bato basali mabe à cause ya batelefone, ka batelefone oyo? Voilà. Tu sais combien bato mabe basumuki, basali babêtise à cause ya bilamba kolata? Tu sais combien de gens basali mabe à cause ya badomaine mosongolo mpo azwaka mosala? Attention, quand vous accouplez avec les gens, vous savez même pas leur source d'origine, il y a état d'âme na bango. Mais basemence wana bozozwa, bozozwa nini? Dans 1 Corinthiens chapitre 6, verset 15e verset ou 18e verset, loin de là, fouiller l'impudicité. Bible ezoloba clair, faut kimango. Soki oza attaché na Nzambe, omona makambo ya Nzambe kosama na kati na Mais so ewumeli, oke mpe kuna, ozwi. Mais attends, ntango Habakkuk chapitre 3, Bible ezoloba clair. Moni, bato balingi bango makomi te, nde mo bakokosa bango mingi. Ebele ya bato bazokosa bango. Pourquoi? Parce que balingi na bango makomi te, balingi makomi te. Habakkuk chapitre 2, tala, yoka. Voilà. Le verset premier au troisième verset. Alors il dit: j'étais à mon poste et je me tenais sur la tour. J'ai veillé pour voir ce que l'Éternel me dirait et ce que je répliquerai après ma plainte. Demande moi sur le aye koluka Nzambe. L'Éternel m'adressa la parole et il dit: écris la prophétie, grave-la sur la table, Voilà. afin qu'on la lise couramment. Nzambe azoba te. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme. Elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la. Car elle s'accomplira, elle s'accomplira certainement. Et ça, certitude. Pourquoi libota na Nzambe alingi fruit de patience te? Olingi apprécier. Tobotama na sa moi to na course te. Nde batindi osala moi, ozwa, tozwa ndenge moko te. Okozwa mpe lelo, mozwi yanga te. Eza na ndeko moko azolanda biso peut-être quelque part, azomituna bi: Seigneur, nga mpe na banda koluka Nzambe, mais ti sikoyo nazwi ka solution te. Mais sois patient, sois patiente, mais demeure dans sa présence. Kolongo na présence ya Nzambe te. Ozomona, sika na présence ya Nzambe, les fruits de l'esprit, patience, comme une patience oyo ebele ya bato balingi yango te. Avocat na manga eliama nde moko te. Eloko lelo oza na gu nango. Mais eza bafruit. Jude Ndombasi, avocat na manga eliamaka ndenge moko te. Eloko na eloko eza na gu nango, mais eza kaka bafruit. Oloba na prophète motuna eza. Ouais, prophète, nela tuna motuna: ndenge nini tokoyeba kosala Nzambe, Nzambe esi astiki ye? Tokoyeba bagenre basala Nzambe wana ndeni? Parce que lelo tokomomona basala Nzambe lelo bakomokota na ba Franc-maçonnerie. Politiki, akoti na Na makambo science ya moko misiki boye. Ezangazanga motuna makolo. Ça veut dire que lelo tokomona basala Nzambe bazokwela baekobo, bakomi mpe bo bavideo ya bino ndenge ezali, prophète. Bible ezoloba même Comment on peut la connaître ça? nature, Papa, on dit même baokanga la bango to nature, ndeni. Même la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Quand vous regardez, il y a des gens qui regardent et qui ne voient rien. Na ndeni wana? Attention, okotala momoni te. Mais quand tu vois, c'est la précision. Tu sais là où tu as touché, tu sais ce que tu as à tes mains, omoni oyo otali. Mpona répondre question na yo, c'est-à-dire mpona koyeba bango, tensiomètre ya koyebaki wana aza photo, oyo aza vrai. Mais molimo ya Nzambe bakosaka ye te. Rien n'est caché devant Dieu. Je t'explique, s'il vous plaît, ma soeur. So otangi Hébreu chapitre 4 verset 13, Bible ezoba: rien n'est caché devant l'Éternel, tout est nu. Baoyo nyonso Nzambe atika bango, tala, bakoma koforce makambo na niveau moko okoimagine te. Mpo omona soki Nzambe akosa atika bango, pardon, ebele badivorce. Un napi soka basigne, bilembo, ebele badivorce. Baza ebele badivorce. Balingi kobala te, me bana bambongo. Baza ebele baobala te, me bana basuccès. Ka bango wana oyoka masolo ebetama, eza ya lelo te. Kana bana basi ya bato, laisse-moi vous dire la vérité, même nous les autres oyo toloba awa, nous sommes tellement tentés à tel point que tu peux pas imaginer. Mais je ne vais pas abandonner mon Dieu à cause d'argent. Jamais. Ba émission oyo tosalaka bokozongisa yango ata ndele. Mpo na nini? Je sais où j'ai touché mon Dieu. Ba oyo nyonso Nzambe atiki bango. Yo moni bakomi na ba lumière. Peut-être ba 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 divorcer, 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 ça veut dire que Nzambe atiki bango. Omona bino lisolo ba ange, ange na mosani, ange. Bapesa bino historique ya ba ange, angeologie. Bala bino ba cours mona, bala bino un pasteur atemi haut de la chaire atia lisolo que non mwasi na mobali bakosangisa nzoto na ndenge ya nsima. Oyo makambo nini bateyaka? Prophète, ye na mwa malembe. Ça veut dire que ba oyo nyonso ba divorcer, divorcer, Nzambe atiki Est-ce que basi ka a divorcer abali Est-ce que basi wana bazaka A divorcer abali. Combien de fois bali? A divorcer abali na ye. Ba divorcer déjà bali. Boso ezo simba te kasi. Bisika liboso ya mibali, ça veut dire que Nzambe Est-ce que basi yango bazaka mabe? To bango nde ba misala mabe. Bakisi bazui. Bisika bakoti. Bapesi bango ba condition. Bakofanda na basi normal te. Ndeti nani avanda mwasi normal? Baza ebele. Ndeti. Oyo oyebi. Prophète akotanga kombo te. Nakotanga kombo te. Tosa awa te. Atanga kombo te. Baza ebele. Batiki Nzambe atiki bango baza ebele. Ebele oyo oyokaka. Bakombo na bango ozoyoka lisusu. Babisaka bino botika bamai na bakopo bamai na bakopo. Ozomona bango lisusu. Bando zonga parce que namoni prophète Denis Lesa zongi. Pardon, nayebisi yo boye. Ebele oyo esali botia mai na bakopo. Bazongi nini? Ebele batanga bakombo ba miracle bato batambola. Oye bango. Ebele batondisaka ba stade de martyr. Ah, oye bango. Oyo betela tolo wana ba prophète. Bakobenga ba prophète de la nation. Bakombo ba prophète ya sima kokoki derrière bana basi. Nzambe aza sunga bango te. La génération actuelle, s'il vous plaît. La génération actuelle, oyo Nzambe a suscité. Cela veut dire quoi? Molimo ya Nzambe ana limite te. Problème na ngai eza nini? Bazonga na présence ya Nzambe. La Bible dit repentez-vous quand le royaume des cieux est proche. Bazonga na présence Nzambe atika, Nzambe na atiki bango bongo. Bazonga na makolo ya Nzambe. Dans le vrai. Bazonga te parce que ba conquérir bato. Eza jalousie. Mais est-ce que to baso vérité te comme jalousie domoni poison ekoti même na nzela basala Nzambe. Eza risque. Kuna ekomi pena makasi ya makasi. Prophète. Eza ba risque. Olobaki eloko moko wana ezalaki très très important. Ke bato mosusu baobunga nzela parce que baza na ba na ba na baza na ba fond te, ba na ba fondation te. Est-ce que lelo po mosala na Nzambe atambola na sincérité, il faut azalaka na père spirituel. Donc ba oyo nyonso wana bana ba père spirituel te, nécessairement baotambola kaka mabe. Quand on parle des fils de rébellion, c'est pas que bazaka mabe, s'il vous plaît, mon frère. Nalobi boye. Fleuve ozomona fleuve Congo oyo ozomona monene awa, fleuve Congo ozomona monene awa. Source nango eza wapi? Osi fleuve ebandeli awa. Ya na source moko quelque part. So source wana ekauki, mayi ekauki. Mais okomona source ya nango moke. Mais ekojaillir ba mayi moko ya minene, ekoti ba océan, ekoti ba mer. Samuel, oyo ozobenga Samuel pour le prophète Samuel. Élie qui était là dans le temple. Pour vous dire qu'il faut avoir un père spirituel. Un père spirituel a moto azo conduire dans la voie Nzambe. Azo conduire yo oyeba, oyeba ki eloko te. Ata liso makomi. Ozolanda. Un jour comme ça Samuel na kati ya temple, Nzambe abandi kobenga Samuel. Samuel ayebaka langage ya Nzambe te. Ozomona. Mais Élie ayebisi ye, cette fois-ci soki abengi, babengi yo, bazobenga yo. Bambe fois je suis là. Ozomona. Peuple Israël baotambola baza na esclavagisme. Nzambe abenga Moïse na biso wana. Moto anoyoka mongongo ya Nzambe eza Moïse. Mais Aaron azalaki pembeni mpona kointerpréter langage ya Nzambe. Ozomona. Il y avait aussi Josué qui était à côté. Mais nayebisa bandeko nini? Bato mingi balingi basala makambo na ndenge na bango moko. Mai elingi na yango conseil te, ozomona yango tia ba désordre par-ci par-là. Tozoyoka ba dégâts oyo asentaki, alongolaki na sixième, asalaki boye, bakangi ye kuna c'est eza wana eza bilembo olasaki Nzambe atiki bango. Eza malheureux. Eza bilembo eza makambo basala yango banda kala Nzambe Prophète, eza bilembo, eza bilembo Nzambe olasaki bati Nzambe atiki bango. Bakotisi basi na temps de la fin l'église. Toto omona ke bakotisi magie na église. Banzembo bazoyembela biso bakotisi magie na kati ya banzembo. Bakotisi ba langage ya mabe na kati ya banzembo. Attention, langage spirituel. Mama, Oui, parce que yebisa biso parce que bana baza besoin bakosa. Maman Judith, Ndombasi ezalaka mpasi po atanga kombo. Non, je suis pas là, je suis pas là pour citer les noms d'autrui. Voilà. Mais nazotaliso bilembo oyo oyebi. Ozolanda. Ebele oyoka banzembo na bango ah baza wapi? Baosalaka banzembo. Babiso bakoli bavandi nani? Hein? Babiso bakoli. Biso bakoli. Bakoli na molimo to na nzoto. Prophète akomotuna biso sikoyo baquestion. Tosa prophète, nalobi boye, question oyo eyaka souvent kaka na bacommentaire na biso: pourquoi na Kinshasa, soit na Congo, prophétie toyebi kaka esi esuki esika moko boye: libala, voyage, kobota, mbongo, kobota? Donc totournaka wana, prophétie ezalaka mingimingi wana. Donc prophétie ekoki kovarie te, ekosuka, esukaka place wana na Congo? Nayebi soki prophétie eza na limite te. S'il vous plaît, eza nde ozolimite molimo Nzambe. Nzambe na limite te. Bato nde bamesani bongo na bango, même les fidèles eux-mêmes bamesani bongo. Il y a des gens qui m'appellent des fois, nayebisa bango clair: soki Nzambe alobi te, alobi te. Yo kopousse prophète, prophète, Nzambe alobi nini? Yo pousse prophète aloba na volonté ki bomoto? Non. Si Dieu parle quelque chose, oyokaki Nzambe alobi eloko et on comprend également que makambo Nzambe alobi effectivement eza ngai. Non, na besoin te naloba na part ya Nzambe, yo oyebisangaki no prophète mabolobi eza ya solo. Moi, je pas besoin de ça. Ozomona, un prophète qui a reçu la cité de l'Éternel ana besoin te biso papa mabolobi ya solo. En tout cas, eza ya bongo, eza ya solo. Tomona baventure ebele ebele awa na bino. Bato boyambaka bango, boyamba bango mpona boyebisaka bango te. Kasi toyambi mpe kaka moko po oza prophète. Bango yango peut-être. Bango boyambaka bango, boyebisa bango te. Po nini te? Numéro notiaki, tobengaki, eleka te. Mpo loyebisa bango te. Encore peut-être c'est là qui cherche. Voilà, rapidement, nous, nous, nous attendons vers la fin de notre émission. Judith Ndombasi, tokomi penza na suka. Nayebi te, ba question eza kaka na prophète ou bien ndenge nini? Non, baquestion eza kaka na prophète, mais nayebi ke tozali mbala nsima. Bon, ça va, dernière question. Tokoki kosukisa na ye. Prophète, nini okolobela bana Nzambe oyo balandi yo lelo, bacomprendre par rapport ya bamiracle, par rapport aussi ya foi? Voilà. En tout cas, Nzambe alola apambola yo, mama Judith, apambola également tout le peuple de Dieu balandi biso na quatre coins du monde. Ndenge na assuré peuple de Dieu que Nzambe aza na bomoi, le Dieu qui a marché avec elle, avec Abraham, avec Isaac, Jacob, Israël, atambola baprophète, le Dieu des esprits des prophètes, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Enesa ndeko moko ndimane ebongisamaki, peut-être aleli mpe mingi. Ma sœur, s'il vous plaît, eza na bato bazolela, azwi pour commencer, aoyeba te abanda wapi. Nazolance appel na ndeko oyo nyonso, quelle que soit dimension ya baproblème na ye, quel que soit malade azobela, quel que soit makambo azotraverse, eleki komba Nzambe na monene te. Le seul nom qui nous a été mandaté, c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. La foi est une ferme assurance. Nzambe azoloba na Jérémie chapitre 17, alobi: celui qui fait de l'Éternel son appui, il est comme un arbre qui est placé auprès des eaux paisibles, qui donne les fruits à sa saison. Peut-être lobi alukaki Nzambe hier, esimbaki te. Lelo aluki, esimbi te. Apesa Nzambe temps. Ozolanda, apesa Nzambe temps. Toluka Nzambe na bozindo. Awa badirective ekomema ye na dimension ya bonzambe, ya pri intimité na ye moko na Nzambe ekola, parce que ebele ya bato bazokoka Nzambe te parce que baza déçu. Laissez-moi vous dire la vérité, eza na ebele bato baza déçu envers les hommes de Dieu, parce que diable mpe akoti, akotisi envoûtement. Bato mingi bakomi déçu, balie bambongo ya bato, baescroquer. Ça fait très mal. Mais nazoyebisa ndeko oyo ke Nzambe atiki ye te. Le même Dieu, il est capable d'opérer le signe, le miracle, le prodige, la stabilité, la réussite, la victoire na destinée ya moto moko. Nasali appel na ndeko moko, peut-être azobelisa ndeko moko, basombi bakisi ya ndenge nyonso, moto na bika te, bakoti bandako, bakoti, esimba te. Atia no Nzambe na épreuve. Nzambe asila te. Le même Dieu oyo tosalela, tozoyoka batémoignage à chaque fois. Quand je passe ici, nayebisaka bino ke nayaka mpona pesa bato batémoignage te, mais il y a un Dieu qui opère le miracle. Il est vivant, Jésus-Christ de Nazareth. Akufa te, aza na bomoi. Na confinement oyo, nayebiki après confinement eza na batémoigne Nzambe. Cela veut dire bato baa na confinement, mais il faut baza na présence ya Nzambe. Ça veut dire après makambo oyo nde ekoyebana oyo azalaki koluka Nzambe ya solo, oyo banda luka Nzambe ya solo te. Attention, jalousie eya makasi ntango Nzambe aopere bamakambo na yo na vie, na makambo na ye na vie na yo. Ka bato bandolela, bandomela na bango bakambo, jalousie yo. Ebele bayini bato à cause ya baétoile na bango. Ebele bayini bato à cause ya baparole Nzambe apesi bango. Ebele bayini bato à cause ya étoile. Ebele bakoteli bato banganga. À cause ya motema malamu Nzambe apesa yo. Kosala bolamu eza niongo te. Laisse moi te dire la verite, basala bolamu na moto aza na makanisi. Dernière question prophète. Dernière question eza boye. Ba critères ya bato oyo Nzambe esi atiki ba esi atika bango wana, toyoki ba critères. Est-ce que bato wana basala Nzambe wana bango ba reconnaîtaka que bazala déjà que Nzambe déjà atika bango bien bazala toujours na sa ignorance? Ebele baza na kati ya ignorance. Bayebi kaka na aza na Nzambe nzoka Nzambe atika ye kala. Akoma ko forcer makambo. Donc ça oyi kuna église ba otia kuna tona séminaire, ba otia sur le miracle ye bazui. Atie miracle. Miracle. Kuna ba otia sur la délivrance, ye bazui. Délivrance. Eza mopepe. Eh, ora mikolo oyo ezaka koto kuna balobi nini? Ah, ta foi t'a sauvé, ye bazui, ta foi t'a sauvé. Ayeba so directive te. Donc voilà. Abungi nzela. Donc bisika akokende azoyeba te parce que aza nini? Abungi déjà nzela, Nzambe atika ye kala. Akoma ndeka mwana ekopiste. So babi kuna la foi epake la foi. Aso langa Nzambe, Nzambe tanga apesa moto mission. Apesa moto na portion ya makambo eza na kati ya mission. Si vous avez aimé cette émission, dites un grand merci à la grande équipe technique, à commencer par Jordan Panzou. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à la personne qui était derrière la caméra, lui c'est Gédéon Lowao. Merci infiniment. Merci l'assistance à Judith Ndombasi. Merci. Merci de la disponibilité à Prophète Ufata. Et continuez toujours à vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. On se retrouve à la prochaine. Bye. Nalembi situation oyo nga naza na yango, sala bikamwa Yawe e sembola loboko na yo na bomoi na ngai Yesu. J'ai assez longtemps demeuré sur cette montagne, oh sala bikamwa e oh papa e sala bikamwa e papa na lola e sala bikamwa e. Nalembi situation oyo nga naza na yango, sala bikamwa Yawe sembola loboko na yo na bomoi na ngai Yesu. J'ai assez longtemps demeuré sur cette montagne, oh sala bikamwa e papa e sala bikamwa e. Yo olobaki vous me servirez, moi l'Éternel je vous bénirai. Butu na moi na mvula na hiver na été nasalelaka yo, naumeli mpe mingi na poste, sala bikamwa e. Nanu namona te mosali asala bongo azanga lifuta e. Basusu bakotuna ngai wapi kofulukisa moya ngai, papa ozali wapi e, sala bikamwa e. Wo, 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 revois ma situation papa e, sala bikamwa e. Bato balobi Nzambe na nga na lipongi e, basusu balobi Nzambe na nga ke voyage tolonga nayebi olalaka tonimbaka te papa nga nayebi yo Nzambe na nga oza omniprésent, yo ozali partout e posa nanga ezali opasola mapata namona bénédiction nanga en life papa e. Wo, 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 sala bikamwa yaya nasimba lipamboli na nga na tato lelonga e. Yaya yo olobaki na ngai naumela na poste, yango ezali prophétie certainement ekokokisama. Naumeli mpe mingi na poste, sala bikamwa e ekokokisama ntango nini osembola loboko e. Wo, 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 revois ma situation yaya na ngai e, sala bikamwa e. Akonsultaki prophétie ya Jérémie, délai ya délivrance ya bana Israël ekokaki. Yawe akotaki mabondeli pendant 21 jours, et les premiers jours eyanolaki ye. Sala bikamwa eh. Wo, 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 revois ma situation, yaya eh, sala bikamwa eh. Ngai mpe nakoti mabondeli mingi, nakomona elembo te o. Yango nini o? Sala bikamwa eh. Yoponaki Gedeon nakokangola bana Israela. Papa atiaki bilembo mpe amonaki loboko na yo. Ngai mpe natia bilembo na ba veillées, jeûne, prière. Papa, nakomona eloko te o. Sala bikamwa eh. Yango nini o? Revois ma situation, nga nalembi situation oyo nga naza na yango. Sala bikamwa, Yawe, sembola loboko na yo na bomoi na